mbote mingi na balandia Karine Puto officiel TV ezali bongo Laetitia Dembola Jean de la presse congolaise naza ensengo mkola lelo ko présenter bino émission à lelo na yemoko Karine Puto nde toza na la patronne de cette chaîne na nde vraiment tozo sala analyse ya mkola lelo là je dis un grand merci à tante Hervé Chinan Noir à maman chérie bébé Senyomba maman Judith Jalingo ba maman ma bende nyoso maman Jackie Danga maman Jackie Lokuli la bande nyoso ba lenga Laetitia Dembola agent de la presse l'agent de la presse congolaise tonton Caleb très frais na bande nyoso ba lenga Karine Puto bo s'abonner massivement na kati ya Karine Puto TV officiel po bozanga ba actualité te a ba gag ba émission est bien, bah film est bien, les caranakats, il y a Karine Puto, on en a pessim déjà, mbote pa ya Karine Puto, la patronne. Bonjour. Bonjour maman. Bonne santé. Bien. La Monica ka, Karine Puto, mona ba internet nyonso ya Karine Puto officiel TV. Oh bon l'ande biso. Merci beaucoup yo lobeza te mon kasa lobi mon lobel na bino. Karine Puto officiel TV yo. Aza awa na émission na bino na chaîne na bino bisika bolingaka yeyo aza awa maloba omboka wayo vraiment Karine Puto mituna eza yangai ba réponse eza epa na yo. Merci. Karine Puto actualité to lobe lelo sur actualité ya eza mikolo yo actualité sur Kyo de Masamba au total sex tap mutakalize Kyo de Masamba na Madebo yo moro moni makambo wana ezo sala passe. Donc ya koloba mingi ezate ezo sala passe. Omoni batu bakomisa ngwe komi lokoyo loko mo ali seki, eloko mo ali sano, mais eza eloko ya passe pe ya soni. Tangu bino boza na chambre, bozo sala makam na bino, mais eza secret ya bino mibale. Eza secret te ke ebi manami swa batu, ba intimité na bino ba makam na bino bo bimisa na mi swa batu. Kyo donde azana aza star. Aza star mneni. Jamais pona ngana yebeli Kyodo. Ndenge na zali awa na zo loba awa. Kyodo akoki ko lingate ki ba filme ye. Ndenge ba video wana bino bozo mona wana. Eza ba video moko monte. Eza ba video moko eza ki pona ko sali reputation ya Kyodo. Ye la fi. So ki ya eba kike. Azo sala ba video wana pona ko publie Kyodo. Me a sali erer. Ye moko pe mutakala na ebi mina miso abato. Ye moko pe ba intimité na ebi mina miso abatu ozomona te ke za mabe bozo sala makamo apo ko bebisa ba réputation ya ba artiste bozo bosa ke ba artiste wana baza wana ka pona ko sepelisa bino biso toza ba bantu toza ba noir toza ba africain ozomona culture na biso eza ya komi bomba ya respect eza te ke ya ko sala ba busoto oyo bokomi ko sala ngona miso abatu ke ba mitakala na bino ba intimité na bino e mona na kala miso abantu. Eza bien te mama. Eza pas ezo sala pas mawa. Karine Puto balobi el kambo ezo bandila ma oyo. Eza ba artiste comédien ba jo en roi ma cop mon bo le roi ma chida mo bo. Ela mo sa bino bez. Pesa non non non. Hein? Neti mdum sha ebe ke do masamba te. Ay ay déjà eta garçonna. Wa sala ki vidéo ya made bono. Ba vidéo bozo sala ra ba artiste bazo sala ra do. Ba se on passe. Ba vo. Non pona yo mama na kati yo te limbisanga mena sina kati pona yo. On dit que Kyo doit sala pona bez. On dit que Kyo doit sala pona succès. Est-ce que bi succès Kyo doit nango? To pesa to tika na un pululu place lali ape mana kimi anjamba batila isikaza. A pa pululu za Kyo do. Le lo na baba comédien oyo bazo sekisa batu ya bana basi to longwe nanu ba Irene Buibui na pesie mbote sikaza eza Kyodo ye moka kolinga ba filme ye po ba intimité na ye emonana na miso batu po njoto na ye emonana miso batu azana mwasi azana ba famille azana ba yaya azana ba leki azana mama na papa na ye je pense pas nandimi ngote. Mais la vidéo, ton vidéo, on est bande que de Masamba, azotala, manan, comme on est nan. Maman, comme on est nan. Karine Puto, ça la fait. Moi, ça, comme on est nan. Pas de problème, je parle. Nazo, tout non, comme à moi, ça, on est. Madebo. Madebo, moulaï, à l'équipe que de la moulaï. Je pense pas que y ait que de la vidéo, wana. Azale, abandaki kota la moukongo, ya Madebo. Soki ngai ndela yebeli Kyodo kyandota la video wana
anga lingate madebo a filmé nande na ebeli kyodo et sentiment ya Karine Poutou ba sentiments ay vous même mieux emporter peno obité tout ça là encore après sous ka film et revérifier vraiment tout ça na wa bataille est ce que ba hôtel ko publier pe collègue ne mususu ba collègue naye ba hôtel ko publier ba ngo ba publier Aïda ba publier Aïda ba publier Herman ba publier ba frère mususu wana ba sala ki wana aleye moko kyodo azui mana ni made bozwa vidéo tia to bando sala vidéo pona sentiment pona ebendele batu pona succès naye nantimite tamuke ezala ngoka batu nde ba liba kitisa ye ezala ngoka batu nde ba sali ba montage pona ngala omona ngoza mamba sote za ba montage. Oui, et ça va montage. Bazui nzoto ya pembe bazui elongi kyodo batie. Bazui elongi ya madebo babambi mba. Po ba publier ba sala ba sentiment ba ngo. Soki ba publier ngo ezape montage te zen so les amadebo mutasali montage ona po kyodo fulaye. Karine Poutou. Po na yo. Madebo muta publier ou bien kyodo masamba muta publier. Po eko zape bazaki na corps mo boy. Po babi kyodo masamba za deja na la étape azo on nga bala déjà azo na fiancé na eh azo nga bala eh akoko kapé madeba oki kanda moro boeto a publier ou bien que de masamba ba okane té na madebo madeba publier ou comment d'après comment ni makamso ezalaka sata omo ni préparation mariage ezaka bitumba ozo comprendre badema ba télé makana makambu wana makasi po ba bibi keza bitumba o bango ba bundisa biso. Ngai pona ngai nde ba publier kyodo. Tsona zaki mwasa kyodo na boya ete. Na boya ete po bango ba sali po mariage beba ou bien kyodo akita. Po kyodo a part théâtre a sala pe quelque part. Na chaîne moko boy moi to tanga komba chaîne ngwe zate. Aza muto aza célèbre. Aza suspendi to kaza da suspendi. Lokwa ba suspendre c'est que ba tongo ba sali ka mabe. Eza ni kambezu muto. Il faut côté ayé. Ba osala ba bolingo wana na madebo tam su kyodo ayiba ite ke madebo azo filmeye biso nyoso to moni na ba image ke madebo alali boye azo filme azo tuna ye azo poser ba question obino mo bomona kindenga bande ko poser ye siko ye garçon ayiba kite ke ba filmeye. Je pense pas que nga Karine Poutou na yebi ke mobile mo azo filme nga bien papa filme bien na olinga ngote ata ko filme pa ma soutien pa ma olinga nga ba filme nga te. Non, lingate. Mais il y a zo préparé mariage. Na yo ka sa ko ko linga vanda ka na chamba mobo na Dubai kuna. Po na yo ki balobi ki sa copie na ya banda kala ba bimana ye. Moi si a kyodo soki a boya kyodo po ka ba bimina madebo wana na ka moi. Karine Poutou. Toujours maman ki ba bi la fille en question ko sa pe biloka bon te po za moi na pasteur. A interpréter à coup de na église na bango bandi. Yebi te ke bana ba pasteur mili monyo so tout. Te kyodo masama nda nga baby sa réputation. Non. Omoni ye omoni madebo ayeban kutuka na publication oyo. Nga kuna yebi te. Ndoka pe ayemba ka pe. A interpréter pe ba njemba ba banini ba benga oni ba njemba. Balang ba nini o ye interpréter ka. Babi ba bino. To yebi kutuka bonetti nga Karine Poutou na yebi madebo ngote. Babi misi ba video bo komona ba video wana image mo bazo bina lati maputa lokwa sœur lokwa ma Maria. Muta fulie sikwa e bala ke madebo eza kyodo. Po kyodo ko publier yete jamais po ye azana gaz. Ana moto ana gaz makasi. Ye mo amaso anda profiter na gaz ya kyodo. Ba bino ba artiste bo sile na bino soni. E ko sa non pe kyodo masambe lote ma bino approuver mo amaso. Ah na nini? Po komona e bo yo sœur la kyodo ni. Kyodo azana bien voyage na ye mon konan. Alors c'est la kyodo ni po kyodo ki ko publier po souki sa. Ta ya souki sa kyodo habite ke video na yenga pe na zana kat. Basuki sa mutu na video ya moko ya ye moko. Basuki sa mutu na ba video ya binomi balete. Soka abaki bonga pe amade bonde za bwina osale bolo kwa ye mbaka na zong se bwina publier ya ye moko. D'après Karine Poutou, erreur et salami na pa kyodo ou bien ba publier ngo pa la fille madebo comment
pona nga pene la moni nde batu baolo bake Madebo aza marié aza mama ya bana aza nanda kwa libala na ndimite Madebo ou bien ba camarade ya Madebo ba zui pour ba sali réputation Madebo ou bien Madebo ba bunsa ki téléphone nde batu ba zui ba publié ou bien pona nga la moni na nga eza nango machine kaka eza montage ba monter ka pour ba bebe sa réputation ya Kyodo pona Madebo na ebite réputation ni ya Madebo ba bebe sa pour yeba ni pété ata moi à moi 12 ans bo ka moi ayebi Madebo te mais so teka c'est Kyodo. Ozomona yenda bénéficié. Ba la pasteur nyon surtout baza la pasteur te baza pe ba sœur. Baza pe ba sœur te. Pour moi ba milimo ma ben nyon so ba pasteur ba bengana biso et ki ndai pa ba na ba. Ba la mingi so te ba na ba pasteur mingi ba la tabilo ka mikuse. Ba mela masanga ba kenda ba boîte ba chicha zo mela ta msunga na ibe fula chicha te mais ya zo fula milingi zo bima awe bimi awa mais moi la pasteur. Moi la pasteur za pasteur te. Pasteur ba benga ye moko pa nzambe ba benga mwana na ete. Moi sa pasteur pa za pasteur te. Et l'autre bosa naka. Nzambe so abengi pasteur abengi moi si na ete. Pasteur nde ako guider moi si na ye akota na vision na ye. Mais ya za pasteur te. Ako ba na kote yo moni ma pasteur tambula kabo. Moi ma pasteur za la kabo. Moni musala moi sa musala nzambe za la kabo. Soki ba paya ba ye, il faut se comporter bon. Soki eloko bo sala mi bo il faut za la bo po yo za représentant la nga numéro 2. Numéro 1 tel numéro 2. Po so erreur ya pasteur mama ba ke erreur ma pasteur ba ba ka e moi sa musala nzambe. Po eza la bongo te yo faut se contrôler. Yo faut tambula bien o eza la respect. Karine Poutou Babi, ba artiste et comédien bazui, tika basal rabango boye, baza ba matérialiste ba soutouki la rabatu, surtout mto a outi poto a ina mbongo. Ba artiste et comédien bozo soutouki la batu ya poto, et so ka ina mbongo na e, a ebi deja Karine Poutou sala kombo na e sepe la ranondo sala ba, ba théâtre na yo, ba emission na yo bien, a la zui numéro a bengi, moi ko deux fois, trois fois a ina kisha sa bebo mona ni boke quelque part. Tiens, ça, on va voir vu que il y a ma cambounée. Donc, déposer les salons à une autre. Moi, les parents, mon oncle, le banon boy. Non, que le banon boy, mon une même bien, c'est un fan. Après la relation, et ça, quand tu es artiste, tu es sous tout qu'il a été. Déjà, nde na zabwe Karine Poutou na solana moutou mon gobo na poto. Toza na ba intimité na bisouna na poto. Soki a ye, toko koutanat. Toko koutanate poani. Toko kutana toko solo la toko sala nyonso to lingi mais yende aye na ba projet na ye ke na kiebo nde na ke na okende le Karine Poutou na kozwa mbongo na nga na otango anje na bandozwa ba video nga sa le savoir ezaka te to sala ngo pona sentiment hein est-ce nde na zabo na na mbaye na na kacha chama na baniko se contrôler hein poto solane deja na poto kuna to zara bien tinde la nga ba 200 ba 300 ba 100 bon, on peut à crédit, moi, $50, tu as crédit pour Oza, Oza, là, toujours en ligne. Oza, comprends. Si tu as ce qui est, ou bien, tu as un moment, tu as 5 mois, 6 mois, soit, tu as un moment, tu as jamais. Au kangé mutema tata yondo zo poser nga ba question au kangé mutema. Au lembo on est en sous 4 tranches soit au kakila ngo $1000. Bon mona na te. Si ko ayé bon mona na boyo boya. Ya olia kutu ya musika zo utana kilo combien de kilomètres zo zoa. Bongo ya ko ya pemen boyo mo ebi kende nga yebo na osepela. O boyo ya. A ile pe koli de jo senga ki ya yela nga muskape, yela nga boye, yela nga talo, yela nga nini, boye, yela nga boye. Yela nga iPad, yela nga nini. A ye liyo. A le diyo mtango o boyo kyo kutana ye. A biwa sejou na ngande na zabo sheri na osa a desmen tofana na biso na yo. A moun poza komportema malamu. Bozo vanda pe bozo vivo pe bozo elba deza. Ma beko ya ya plibio yo yeba esi ko ni eza foti na biso te za foti ya bato ba ya pembe na biso po ba ya obebi sa biso ba ya obebi sa ba reputasyon na biso ozo kompan o ye li Madebo Madebo linga ki ango toke tozo nga kasi seke Madebo linga ki ango poto otan ba image Madebo ye moka zo filme me enani kyo dozo mona te kyo da mona ki te pona ngay na ebi ke kyo da mona ite aye ba te ke a filme ye po biso pe to mona ki manje te o kamere vanu te me to mona ki ba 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 misu na nda na ko sa ba regarde ezo la sa ke muntu azo mona video ah mona wa abando eh mo pa ba luki boye azo mona video eh mo pa zui ya ja ba no simba ya ja zo nga ko ta ya ja azo nga ko ta ya ja azo ta la pe video mais eloko e ka msanga yo mo si na kacha chama bozaka de perso tike la mali kolo azaki de cha na mission na olonga bila manyo so ay la mali kolo zo ngolonga te poani Karine Poutou
tant que de ma samba qui t'y n'a mbé, toi mon aïté que téléphone est acquis. T'es à mon acquitté. À mon acquitté. N'a j'y parti, t'es à mon acquitté. N'a j'y parti, putain. À mon acquitté. Kyo da zo kita. Ya zo loba malobane abandaye ko tuna kyo de mwana loba ngwe zate bino mo boyebi. Ba kome la biso anka na se wana. Abe nge madebo, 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 ye kuna pe a repondre. Eh, kye de ma samba leli madebo. Te ba ye ba ni bazab mwa sina mubali ya banda kala me makama video nde kyo da yebite. Ya lelo bazo filme ya yeba kya ngote. Me a yeba ki po azabo lingo na yeba kute na Dubai nde ni ba sele ba rendez-vous. Mais ça libère rendez-vous. Bako la ki sabino na mesa na mbet na kit wana ba benga ngo kit de plage wana. Eh? Soki na lobby ma bebo limbi sanga bo congé, ba kit wana za ya ba plage wana, ba kote ya biso wana miniature bo monde kyo do lali. Kote mso avandi na singlet na ye na kati ya chambre wana avandi na ba biloko na ye, avandi ndia ndao ze la terrain e banda. O comprendre? Et tant ba abongi si terrain zo ze la pe matche banda. Mais aye ba kite ke la fille aye na image pour na ko filmer. Aye ba kite. Kyodo tia zo kita wana ngai na omo na video wana. Eza ango montage ba monte Kyodo. Ba salika Kyodo ba becheka virunga moko boy wana aye ba kite. Mais c'est réellement aye ba kite. Kyodo masamba omo ni kobanda na mpune omo ni Kyodo masamba. Na moni emo bimbat. Ba montage ezali na ango bien sûr. Ba montage ezali. Est-ce que vous kendo za mwindu boy na ta ino o ba kyozo waka elongi na yo. Ba bambi na mutata yo. Pourquoi pas ya Kyodo pe ba sala bon. Déjà. Koko mati na niveau na ba niveau wana Karine Poutou eh mais me ka un peu expliquer biso e koko mati na ba niveau wana ko zaka emporté na makambo bando sala ou comment koko mati na niveau aujourd'hui téléphone le baka ka ma chérie au moins ka po sata télémi makasi na ti po na nga eza bolingo po na nga pe na mo longo ke mobali na mo si baza emporté mais la vidéo na so total bien mutaza ki emporté makasi na bolingo za ki odo made ba sala le hôtel. Atanga Karine Poutou bolobaka ke obasi bolobaka menga na okyo zaloko amade botin made bosale lokota ati mwa na pasteur te ayaki nda na mission ay bine makambo te mutazo sala makambo na za toujours misune za kana se ayeba ki deja kende na yebo na eko sa ku kyo do loko za mobali kyo da baloli penda lutu bien bato penda batali video wana kyo do penda baloli lutu bien. Made ba ni mwana pasteur. Te aye binde te. Aye a Joana za la 12 ans. Aza vierge. Kyodo na ni made ba za vierge. Aza la 12 ans. Aza la 10 ans mko na yo. Ana 12 ans te. Ana 10 ans pete aza mkolo. Aye binde ko balola lutu te. Mais Kyodo masamba fiancé, ba bi fiancé ne kutu aza la zemi. Kokende ko wani za dernière infidélité on wana ba place rabino pena ba artiste commandé boza ba moins sérieux maman akomiki tine niveau wana ndeni mtaza na fixe maman nga yo kana ebisa yo ma chérie maman yo kana ebisa yo infidélité eza ka pour la ba artiste te atana ba sango infidélité za partout mto za fidèle za ka nzambia mais biso tout otika eto za ba infidèle. Et ça, artiste, c'était. Maman va dans la cour, il biso a des choses, il maman, oh, papa, pas infidèle. Maman, pe à cause de la fidélité, la mobilité. Zela na ebisa yo fiancé wana abo ya kyo doté. Nga na obeta ka sete ndé na beti sete maman so azaki na numéro na yo. Na nga na benga yo. Kobo ya kyo doté pour ba publier ye. Fidèle. Akufa déjà na kinchuka bakundaye. Oto tikala nango infidélité. Ngata naza fidèle. Mobay nanga kondimate. O tikala kaka topesa na confiance. Tote na kama bena malamu. Nde oto tikala na mokili yango. Po ata kio donde azawana. Ata ba pibia ki ete azaka na ba makangu libanda. Ese ye mwasa kiodo na kitoka mobali na ye. Ese kiodo na ajina za nango mwa mke ba papa kuta ba 70 ans. Baso linga meza na mama na ndako. Bongo ka kio de jeune garçon bongo. Mobala tellement ngui, mobala pembe, liko na ngota il lancer, liko na ngo pala taka kitoko swag. Azangi chéri. Ah, yaya, kobo ya kio de te po ba plibiye ye. Fanda la mobali na yo, tan yo zo boya ye boye.
pour la publier yé yé baké moi si monsieur ça ça va na kolinga ka na publication na pas loulier déjà monsieur ça va banté pèsi pas attends toi ça va banté pèsi pas au boya mobile tu n'as pas exemple yo ça va publier mobile no boya non boya était mais vraiment nos à la peine na confiance té mais ça va yé bisio que mobile no ligne un film au boy quelque part aux à la confiance Karine Boutou. Saka lokwa yango yaya saka lokwa ba kyo beto zo to kuti mobile no na hotel saka neti yango lokolo ko ba neka na mnoko kote ya o pe application te ya ka mobile na o pe ka tu te bi ke pe sa passe neni Laetitia la fille mon fiancé avec yo do maman na ye a cause wa téléphone atali ya moni nidité mba moko ya mobile ya mwana na ye ba leke maman alimbisa yango zo pe sa kyo do asali yango asali yango na posa na ete Asali yango te ke po amon sa yenda za kitoko te. Basali yende ku, ba monte ku. Alimbisa. Totanga ka Bible. Bible zolo bana biso bo limbisa na limbisa muninga na otuku sambo na sambo. Na mabe wa sali. Mama alimbisa bo kilo na ye. Mama izaki epidemie na ngamu na bino na 2020 bo répéter ba sex tape tellement ebelé ba artiste. Zaka epidemie o ba meme libiso. Dis à rien, bisote. Babu, iskarande bo luka ko. Non. Sui ebele. Te. Ezande batunde ba olinga ba batunde ba beti biso ba virunga. Batunde ba yende ko ko bebi sa réputation na biso. Eza biso te po toi na ba posa. Tu te mo za ferme te ba. Tu za ferme te yo za ferme. Na mobile na otan yo sa bolingo na. O mone loko nga na yo kakanda yango po ni. Ozo comprendre. Tu za ferme te la ndenge ni nde ba ngombe ba za ba mo stambad. Si qu'on osa ferme en gros, il faut ça la nini pour osa ferme. Panika mini. Ah maman. Bolingo ezala ngola makambo belé, bolingo importe ka mutu na ba sentiment moko boyo kana kité. Mais bino boza ba star. Toza ba star ka simulation za ka pa ba star té. Tozo éduquer masse mais ba tunde ba zoya vers biso, ba zo nga ba bébé sa réputation. Elle au quoi yo zala mobali na yo maman journaliste mobala ye pa na yo bo vous mérité bo sel ba 2 ans 3 ans 10 ans ozala ide que mobali onde na vivre ne bo sel nga makamba boy pesa non réponse wana et si ko yo fer mango ya ni mo sina mbai ba ne loko ba bomba na kate mobala ebi kutu li kwanda o zala katikati ya maman binu ebi onte si ko to bomba na makamni ezala nga ba retour O mama ba so mo sa boye ba retou wane doki si ya bi bon ye na ola kisai Yangono mon ba so sala ngo ba so sala ngo na ba sentiment na bango na mitema mabe na ba jalousie na bango botika makambo bozo sala bozo bebi sa reputation ya ba star na bino bozo bebi sa ba reputation ya ba batua ba sepe sa kabino eza ki to kote ou bientôt bon mamu sala ngo théâtre teto tika Bon c'est qu'à te mais bon mais quand un peu qu'on revoir. Qu'on revoir quoi? Bon mais quand un peu qu'on mitala et tamboline la bino bon bon qui s'appelle. Ce qui t'a mitali. Pour la grande nation le bibo et le corps bis to mitala c'est que ton lingan a bisou souté. Toi tu cala la bisou cabou. C'est trop dur Karine Poutou mais bon mieba oh bozali. Bomiye ba vraiment au bozali. Tu go honnête nga la lobby boy Karine Poutou, maman lobby to miye ba nga so mobala e pa nga va to zala na ata to sai 20 ans, 30 ans to bo maka munda. Exact. Confia lobby bo man munda, mi so tika yo ka so na bo ma yo te maman na. E so pe sa passe, so ka sa nena lo ba bona lo ba ona estengo. Bon maman mama. To bo maka munda. Ata to sali 10 ans ko tu na ate ke chéri pour ko bo mi munda te total la te nini munda TV. Po to mona makama ngo zo kene na ndenga mabe. Ndenga mabe. E ke na ndenga mabe zo passe, e zo pe sa passe, e zo pe sa soni. Vi na biso bozo tiango wa to sa ba star na bino. Toza ma bato to longola bino ba souci. Botika ko imilie biso, bo pesa biso respect. Ah, tozo kende wapi? Na tingande na olo babu na suki na olo ba isute. Na ki souci, motema ngeze ya kozoka. Tozo kende wapi? Tozo suka wapi? Ezalaki ya batu bwelele kiti ya kiodo, lobi na ngoye koma enani.
point d'interrogation. C'est très cas là. Et mon asso combien de jours tu habité? Année en quoi est-ce que non mais c'est là. Donc au compte à 2021 bah année à Macambo belé. Année oh bah na décembre là quoi si les lois qui cas là bah problème. Grave. Bah malade bomi bah tu belé monde entier. Tous au monde bah publication. Tous au monde Macambo belé tu habité toi qui ne wapi. Tu comme une souka, oh Bible le bas qui n'a plus au temps de la fin, yangoyo. Yangoyo, tout le bas. N'a pas de souka, le bas, tu n'as pas de souka, ma passe, et ça n'a pas si pour l'andekonanga kiodo. Humiliation ya boye, ma debo. Karine Poutou, yébisana nous, kiodo ma samba, ou à coco, bakou, hôtel, appel, mission, abiso, message, n'y a pas de souka, tu n'as pas de souka. N'aibisika kiodo, n'aibisika artiste, n'y a pas de souka, n'aibisika kiodo. Nabissier ma papa ozala ki wa putain moi moi son azo filmé en plus ozala ki pe tout droit ozo mona te ma camion son elle ko sala to ezaki sengona yo to sengona ye to ni ne sala passe pona ngai nabi ki osali ngote pona ngai Karim Poutou nabi ki ba monter ba sali montage pona ngai ezaka ba ya ki pona ba baby sa réputation na yo mais na oyo kaka souci moko ozala ki wapi olala ki te ozala ki na kuiti te ozala ki ne loko moko te made bagumba miyo za debu ozomona tout droit makam nyosa bandai ko sala yo bandai ko mona ngote epesi passe epesi mawa na komi na suka eloko ko luba isusu ezate nzamba sunga e kaka nzamba batela e babi ko to yaman ka songa za ki sous les effets mais c'est ça. Ya kyodo. Eh man kuta azala ki na kuti mabandaki ya moko teli boko boye na sa kuti azo boya ba filmer ye. Mais yo za soulete. Donc normal. Eh? Oza normal en plus oza ki tout droit ya fi wana ndenga bandeko sala misala na iwana. Eh pesi pasi pe ma watu ebite ni ntolo ba mai se sopani. Vraiment Karine pour tout comme déjà presque à la fin na émission la mission mukola lelo. Ni ne kokolo bana ba abonné ya Karine pour tout officiel o bazola ndabiso. Babonne à Karine Poutou officiel TV, bo s'abonner massivement à Sewana, bo commenter biso ba commentaire na bino ya malam otolobi bo komango. Ya mabepe otolobi ah bo koma tokolongola tokoye bandeni ya kobongisa. Bo tia biso penda rigueur makasi te po eza makambo seye ma ese sopani. To ebite ndeni toko sala bo s'abonner massivement na Karine Poutou officiel TV ah nde bo kozwa makambo ya bien. O nyonso tout aza posa ko benga nga limeo eza afiché na Sewana. Bo zwa limeo na nga bo benga nga eko sala nga bien eko sala pe biso bien po na ba remarque na bino po na makambo ezo pesa bino pasi na minute na zo mona chinois noir. Mobali ya peme mobala boya hydroquinone taille S garçon sarankine na zomo na ye na minito ye mta osala Karine Poutou azala boya za na simabilili na minito na zomo na mado spaghetti mona poto atongo azongi deja poto azaki na biso elongo awa apasaki ba séjour na kitoko na zomo na luza e kofo motema ya mama Philo na pesi bango nyonso mbote bisika bazali na pesi Ana Veta Air France mbote na pesi mama bébé na Londres mbote na pesi mama Emily na pesi mbote bisika bazali bango nyonso tout ba o nyonso ba soutenir Karine Poutou na pesi bino mbote. Et voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission et surtout ba commentaire na bino ba remarque na bino la émission ya mokolo lelo ba j'aime pardon limbisa mukie soki na bwa ki mama Emily na si si komo na mo bimba te ko lingate ya linga ba si sa komo na mo bimba mama Emily ndomba si merci na zwa ke loko wana merci beaucoup po na soutien na yo ndengo zo soutenir toujours Karine Poutou merci beaucoup merci Karine Poutou vraiment nde abandeka koloba bo s'abonner massivement na kati ya Karine Poutou officiel TV ba commentaire na bino et pe sa rabiso pe merci beaucoup na tonton Hervé Chinois Noir na batonyo so balingara Karine Poutou officiel TV na batonyo so balingara Laetitia Dembola genre de la presse congolaise na lela bino ya trop na lela bino mingi mingi vraiment ebele makasi. Quant à moi Laetitia Dembo, je vous dis au revoir.